Lelo tomona opposition lelo akoya kozwa biso mpe ka bajeune. Tobetela lisolo ya stade de martyr oyo tokoleka awa. Na kati ya stade de martyr wana, kobanda libanda ti na kati, majorité banani? Combien de partis politiques oyo eluka bajeune? Na impact moko te. Tomonaki idée ya chef de l'État aza na mposa kotravaille na bajeune. Jusqu'à présent bajeune oyo bazwi place nanu te ya kotravaille na président de la République. Mpo na nini kuluna ekomi makasi na mboka na biso? Lelo phénomène kuluna existaka lisusu te. Tokomi na ba-arabe na ba-américain. Biso bajeune, biso mpe bajeune, temake tozalaka na banzala bambongo, temake tozalaka na bampiaka, toboya te. Papa na biso Kisekedi wa Mulumba Etienne, papa molimo mpe mana kimia, eloko yo oyebisa biso yango, biso lelo jeunesse Congo tokoma kosalela yango, eza mbongo ya leta tokolia. Soki politicien ayeli yo, zwa boyaka boye, zwa mbongo wana parce que euti na trésor public. Découverte TV, la grande découverte TV. Donc, la grande découverte TV, bafan tout ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout dans le monde. Nasengi bo s'abonner toujours, s'abonner na la grande couverte TV. Kuna kozwa ba comédie, kuna kozwa ba émission, kuna kozwa télé-réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso La Grande Couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner, yo moto oza na Asie, il faut s'abonner, Afrique et Europe, il faut s'abonner, Amérique s'abonner, toujours. Black is beautiful. Merci bala nyonso tout la grande découverte. J'espère que vous avez partout dans le monde. Bon, mesana toujours na mwana na bino Efrador. Efrador mwana oyo aza serviteur na bino, oyo akosalela bino toujours mosala malamu ka ndenge esengameki. Sans oublier napesa bato tout oyo baza vraiment partout na Europe mobimba, namona na Allemagne, namona partout vraiment, boza France, boza tellement ebele, bokomelanga vraiment ke mosala oyo naosala emonisama na miso na bino. Sans oublier napesa merci nanga lisusu na gene nanga wataka, parce que ye moto azosalaka nga toujours nazala liboso na bino. Efrada lelo aye kolobela nini? Efrada lelo aye kopanza nini? Pamba te bozala na kimia, bozala vraiment na kimia makasi. Lelo naye kofinga mutu te, lelo naye kosala mutu mabe te, lelo naye kolobela pe mutu te. Lelo naye kolobela mboka na nga Congo, mboka oyo nga nabotama, la République démocratique du Congo. Je suis 100% congolaise, ma mère, mon père, donc baza ba congolaise. Lelo nabeta masolo ya jeunesse congolaise. Pour nani Efrador aponi alobela jeunesse congolaise? Parce que eza parmi ba oyo mboka na biso ezo négliger. Mboka na biso négliger jeunesse makasi. Lelo jeunesse eza ya kokufa, jeunesse eza ya vraiment na impact moko te. Tomonaki idée ya chef de l'État aza na mposa kotravaille na bajeune. Jusqu'à présent bajeune oyo bazwi place nanu te ya kotravaille na président de la République. Mpo na nini kuluna ekomi makasi na mboka na biso, na bacapitale na biso wana? Mingi na kosolola mpe na bino, tokobeta mpe masolo mpo anike bajeune balanda mingi baparti politique. Jeune toyebaka batendance ya jeune te. Lelo bato opposition bakotia mbongo, jeunesse wana akokende. Lelo bato ya pouvoir bakotia mbongo, jeunesse akokende toujours. Parce que mpo nini jeunesse akozanga mosala? Tokoloba mpe par rapport ya bajeune congolais oyo bazwaka ta na bango mpe ya kosala. Tokoloba mpe phénomène kuluna. Mpo na nini kuluna? Mpo na nini bajeune baotravaille mais bazwa part na bango te? Nyonso twana lelo tolobela yango awa na la grande découverte. Bandeko na nga, bobosana te mingi bacommentaire na bino, mingi bacommentaire na bino, bapartage na bino ekozala vraiment bien makasi, parce que mosala eyebanaka ke so naosala mosala na nga bien, so mpe naosala mabe, na bacommentaire na bino, baremarke na bino ekozala vraiment bien. Pamba te lelo topanza teke na makambo oyo etalami mboka na biso Congo. Lelo Efrador aye aye na vérité kaka moko ke lelo namoni ke boza tellement à l'aise parce que nafinga nanga mutu te bozala vraiment très à l'aise bozala très à l'aise eloko nini esalaka ke lelo mboka na biso lelo ba jeunesse na biso tokoma na niveau oyo ti tozala na se ekosala mambo ya kuluna premièrement mpo na ngai selo baanalyse na ngai naza mwana mboka je suis un pro kinois nabotami na kin j'ai grandi à kin nasali baaffaire na mi na kin nasibeti na ngai kin quelque chose nazo temps ya kovoyage ba quelque pays mais mingi mingi carrière na ngai vraiment mingi pour l'instant nde nzambe apermettre ngai aza vie naza na kin naza na place te na mposa te ya kopesa bino commune oyo navandi mais naza kinois nakobeta bino masolo toujours ya kin mingi mingi masolo ezoleka na capitaine ya bongo na biso kongo lelo tomoni phénomène kuluna ezo impact na kala toyebaki ezalaki babandi na kala ezalaki toyebaki ya bagrand frère oyo kezoza na quartier bagrand frère babaomonela bino akango lipapa okoti niongo na nga 2000 soki olali ekomi 3000 mais lelo tomonaka solo wana ezalaka te lelo tokoma na babandi tokoma na bakuluna lelo phénomène kuluna existaka lisusu te tokomi na baarabe na baaméricain un jeune bapapier lokola nyama lelo ke mpo otambola na capital mpo otambola na commune na yo mpo otambola na mboka ya congo fo ozala kwa baba mpo na ni mboka na nga moko nakomi baba phénomène kuluna emati makasi phénomène kuluna emati makasi surtout baarabe na baaméricain wana nyonso topesa faute ya nani faute ya l'état congolais mpo ani faute ya l'état congolais parce que l'état akokozwa baresponsabilité na ye te chaque année tobimisaka combien de graduats combien de licenciés combien de doctorats combien de combien badiplome bazalaka combien lelo mpo oke ozwa mosala na entreprise moko boye il faut ozala ndeko ya faut ozala petit ya ya il faut signer baaccord ya motu tu nzambe asala te mpo abonga kaka asigne accord ke na bamonde moko boye ya baspiritualité mpo azwa non motu tu esalama te kaka mpo alekaka na kanal ya motu moko boye non siko mbongo papa bango na mama bango batindaki na banzela ya classe mbongo wana impact yango ekozala nini bakonzi na biso botala no ka ya jeunesse mpo ke nayebi émission ekotalema partout ekokoma ntina bandako ya bakonzi ya sorte na sorte papa na nga sama lokonde gouvernement eza na maboko na yo manda eza nano bajeune biso bajeune tozwa mpe place na biso ekomosala biso mpasi lelo soki toke tokotisa bademande d'emploi bakomolandela biso bayeba réellement ntina baparti politique soki oza moto ya parti ya tel yo wana bakozwa na place okosala soki barate yo na parti bakolanda ti bayeba ekolo na yo soki oza moto ya nga oyo nabetela bino lisolo naza témoin naza victime ya baacte wana naza victime ya acte ya kuluna naza victime ya acte ya koluka mosala naza victime ya makambo ebele ma oyo eza important te nalobela nga nalobela jeunesse congolais partout 26 province ya mboka na biso nga nalobela bino nde lelo parce que so totele mpe na bagoma mingi bazokufa kuna eza bajeune merci na chef de l'état parce que ozwaki idée ya bien ya kotombola biso kotombola biso bajeune mais tala lelo tout autour na yo ya papa wana balinga biso te lelo jeune akomi malheureux lelo jeune akomi mandia mandiance lelo jeune azangi lelo jeune azalaka na bavaleur lisusu te nesi lelo olasaki appel biso mingi majorité eza jeunesse nde moto akoti na armée papa tosalemi kaka te mpo tokota mpe kaka na armée tosalemi mpo tokota na baassemblée nationale tokota na basénat wana tokota na balie publique nyonso to ya leta biso jeunesse fo tozala tokonza na soki ntango ya kotambola na bacameroun côte d'ivoire natala bafaçon ndenge jeunesse na bango ezoka donc crise eza partout na monde mais basala bamécanisme moko boye oyo jeune na bango bazalaka mwa favorise ni soki nakosa bobenga rabi rabi aoyesa bino depuis cameroun place oyo tozali na rabi rabi mikibi aoyesa bino. Parce que tozali na Cameroun, na Yaoundé, na Brazzaville, na Potopoto. Lelo Brazzaville so lelo ekoma na bachômage ya makasi, parce que biso, parce que toyebaka mpe vérité, parce que biso bakongole kokima nzala na biso, kokima bampiaka na biso, tokende otonda makuna na Brazzaville, parce que na Brazzaville ofuta billet, ofuta billet te, ata na nzela mai okatisa na yo, soki ocorrompre kaka bamarin wana, okoma no kuna, ovandi na yo. Lelo tala jeune congolais ndenge akoma kuluna. L'état congolais ozoloba nini? Merci na mwana mboka oyo botieli biso, Peter Kazadi. Papa, ntango yo ye biso tu bajeune tozalaki ya kosepela, mais papa, luka otelela biso kaya oyo ebengami phénomène arabe na américain. Place oyo toopema te, place oyo topema te, tozala na kimia te, oyo ebengami arabe na américain, tant que toza na mboka na biso Congo. Lelo phénomène ekomi ntina baprovince arabe, américain. Bagénéral oyo botielaka biso, toyebaka te soki bazalaka bagénéral ya nini, ya kombo to ya mosala. Bapolisier oyo toza na bango, meke nakutana nga na kuluna, na négocie na kuluna, meke nakutana na policier. Soki nakutana na policier, nakomi kobanga. Policier akanga yo, aatiolo diamba na poche. Policier akanga yo, aatiolo bapenge, aatiolo babiloko ya mabe na poche. Meke nakutana kuluna, nakutana kuluna, kena biso nakutana kuluna. Soki asengi nga te, aluka asenga te, lombo bemina oleka. Mais moboko la police, nazala ba insécurité ya makasi. Peter Kazadi, meka korésoudre kana mpe ya bapolisier na biso place wana. Lelo biso bajeune tokoma bareceveur, mais toza badiplômé, toza balicencie. Lelo bajeune bakoma bato bome teke balicencie baza na teke, badiplômé baza na teke, bagradue baza wana, badistinga mpe ke marke ya mosala eza te na mboka. Lelo jeunesse eza ya kokufa, lelo jeunesse eza ya kokufa. Nini oyo bolinga bosala mpo na jeunesse? Tomona structure ya le peuple d'abord, place ezalaki ya biso bajeune, tosepelaki ya toyambi mwana mboka, mwana oyo papa bango alita mpo na pouvoir. Lelo tala biso bajeune, tokomi na misère, tozangi na place. Le jeune mpo alia, il faut atia sweg, sweg ya makasi, abandi matolo. Mais soki otuni, aza licencié na économie, licencié na informatique, donc licencié na domaine tellement ebele. Lelo nabaki nalobelaka jeunesse, mais naatake bapoint nyonso tout. Lelo mpe na baekole na biso, eloko ezokomisa mpe lelo ke bajeune bakoma tellement trop bavoyou na baage de 16 ans, 15 ans, 14 ans, 17 ans, ande akoma majeur, eza na baekole bakoma obebisa mpe bana. Jour ekoya, nakolakisa bino baekole wana. Ochronique yo kolobela makambo wana te, yo boye te. Ngai naza chronique te, ngai naza mwana mboka ya malamu, naloba ya mabe na koloba ya malamu na koloba. Baekole bakoma obebisa bana. Okomprendre ke moto akosala dissertation, combien bawatiela ye, baprix oyo bafixe bango, ke mwana oyo papa ni akufa, peut-être moto azwa engagement ya otangisa ye, ke ntango babotie bataxe eza trop cher, avivre ndenge nini? Etina aleka na nzela. Le jeune asisi azwi diplôme d'état, ke bamisala eza ya malonga te. Bajournalier, journalier akende mpe baindien, komanda 7 heures à 18 heures, bapesa 4 000 francs, 5 000 francs. Mais wa mosala ya makasi oyo naloba, bakinois bayebi. Soki nakosa, bacommentaire na bino ekozala. Soki mpe naloba vérité, bacommentaire na bino ekozala. Lopo ani badiaspora, bato ya libanda bakoma mingi koseka biso na bino mpe. Ntango ozalaki na mboka oyo ya Congo, boyebi ya misère ozalaki na mboka ya Congo. Mais badiaspora, na place oyo bosekaka, boya koexploite na mboka na bino, boya kosala na mboka na bino. Na mbongo oyo okomisa kopesa bamusicien bayembaka yo, mbongo oyo ozalaka nango opesaka banani babwaka yo. Olinga lokumu. Lelo sosala na commune oyo ozalaki to na place oyo ozalaki, sosala ata des écoles, trois hôpitaux, osali ba ONG. Parce que to ya chômage ya kuluna ekozala. Lelo tomoni siti ya kini bopeto, oui tosepela nango. Mais soki ote na kati wana makambo elekaka mawa. Bana 9 ans 10 ans baotambola. Oui, soki vraiment nakosa bokita na nzela boye. Naza na ba épreuve na oyo naoloba. Parce que ba épreuve na eza ba réalité, eza ba réel oyo boye na nzela ezotambola. Mwana 10 ans, même mwana oyo akosi même pas 17 ans, 18 ans. Mais mwana aza na makasi ya kolesa famille. Bana 13 ans, 12 ans, 11 ans. Parce que le journalier akokosala te. Journalier akosala te parce que libanais wana ende wana soki abandi kotinda yo komemiso ba biloko ya kilo peut-être opesa 55 kilo mais moto amiso eloko ya 5 kilo kolia na yo kutu olia te donc obanda na lipa okolala na lipa. Lelo jeune à âge ya 50, lelo jeune à âge ya 47 ans, 39 ans, 40 ans, avaka chez les parents. Omoni oyo ri na biso, oyo père na biso moto atonga. Parce que ba manque d'affaires ezali. Ba papa basali oyo esengama devoir na bango. Atina mwana na tchik, mwana kebe tchik. Abandi école primaire, secondaire, humanité, université, lelo asilisi. Mosala wapi yango? L'État congolais fungola misu. Fungola misu. Toza na posa l'État vraiment atala kana biso ba jeune. Lozo ba jeune bazu place na bango. Bazu place na bango eza développement mboka. Ngane mutu na lobby. Soki le botali ka ya jeunesse, non, jeunesse faut to pese ba valeur na ye. Jeunesse faut to tse place na ye. Mpo na nga namona makambo ya este ya mboka na biso, soki abovandisi jeunesse vraiment moto so bosolo na ba jeune, ba jeune ya koponapona te. Parce que bosa triage, boponi quelques jeunes. Non. Toza na 26 provinces. Botrie, trie, trie ba province. Eza te botrie ke oyo kingani te. Bosuba ba, ba, oyo ba, baza ba, ba vrai ba patriote ya solo. Nga une fois nasolo na masa moko boye quelque part na capitale awa asenga nga yaya kabela nga te 500 francs talaka nde naza boye depuis ntongo na lete boye na boye na boye tala ke mama biso boye na boye na boye te nga moko nabandi kolela nagagnaka combien à l'époque nazalaki étudiant natrace makolo ke na avance nakoma place moko boye na triomphar wana à partir ya triomphar nakozwa limete limete 7e to limete 12e mais nakutana leki na ngai na triomphar wana leki azolela mai ya misu nakika na 1000 francs nasala nini napesi ye mpo ani te leta na biso akokita na terrain ye moko parce que eza na baservice oyo eza wana eza na baservice oyo eza wana mpo wana monaka bosunga mokonzi ya mboka te ata na moke te bosunga mokonzi ya mboka bosunga mokonzi ya mboka na eloko te parce que baservice na eza soki bokiti vraiment na terrain bozwi bajeune bosolola bakotalisa bino baréalité mpo phénomène kuluna oyo esila na ville ya Kinshasa na capitale na biso eyango eloko ya grave te. Est-ce que moto abotama kuluna? Est-ce que moto abotama arabe to américain? Non. Eza mike bozwi ba jeune wana bovandisi na bovandisi bango bosololi eza te kaka kosolola ya pamba te bamisala eza ya mike mike ya kokotisa kotisa bango ke ntango nga na gagné peut-être na gagné peut-être quelque chose pendant na mois est-ce que natala nga nde naza boye nana mosala est-ce que nazwa ntango osala kuluna est-ce que nazwa na ntango ya osenga lelo bato bakomi koseka biso bakomi kofinga biso parce que bamake ya baemploi eza te baemploi oui eza mais baemploi yango eza ya bato ya kokote mpe ya kopona bilongi mpo ani efrada lelo aye kolobela biso boye nabi epesa bino mpasi moto abangisaka na mboka azalaka te teke naza congolais nga azalaka mpo na baindividu te naka mpo na baindividu te l'état congolais fungola miso l'état congolais fungola miso parce que jeunesse congolaise aza na posa na bino ba jeune baza na posa na bino. Lelo omonaki elenge mwasi na age ya 17 ans, 16 ans ana de bana. Parce que papa na ye, mama na ye bakozwa sous charge na ye te. Nyonso ntango na bavile ya Kinshasa, plupart ya maboma eza ba jeune. Nyonso okei na armée, plupart ya basoldat oyo baza na minute oyo eza ba jeune. Nyonso okei na bafonction publique na banini ya l'état, mingi baza kuna eza ba jeune, mais baza non engagé, bazofuta bango te. Nyonso otali ba jeune courageux na nzela bakopera eza mingi ba jeune. Nyonso okei bauniversité, bauniversité na biso lelo oyo okota mingi eza ba jeune. So bauniversité tokende komosala mingi bomoi nde natoka parce que na na kanda. Soki l'état congolais azwi part na biso te, nga na bando lobela yango chaque jour. Bandeko na nga oyo boza libanda mboka, pardon, bosunga biso. Ndeko aza occasion ya malamu ya kolanda émission oyo, pardon vraiment, soit à temps ya kopartager na tele quelques jeunes oyo oyebi, parce que émission boye totika yango elekaka boye te. Toyebi te ke ba jeunes nyonso to à 100% bango tout ba chômer. Non, il y a les jeunes oyo baosala, mais baosala ba condition bien te. Il y a des jeunes oyo baza na place na bango ya mosala, mais baolela. En plus mpe bazo place wana moto amemelaki yo na okapi wana aye so 2 mois, hein, nyonso 2 mois bafuta yo, 2 mois babandi ofuta yo, 2 mois nde baloza ya ngai. Naza te mpo na kotanga bakomba ba société, parce que nga moko na victime ya makambo wana. Na kotanga bakomba ba société te, na kotanga komba ya individu moko boye te, mais nalobaka bata oyo, naloba befe eza réel. Tokende baeglise ntango eza mboka na biso Congo, olala olamuki na ntango okomi no pasteur, c'est normal mpe eza Congo. Na ntango olamuki okomi no boye, c'est normal parce que eza Congo. Tokende baeglise, plupart ba jeune, plupart na baeglise mingi baza kuna baza ba jeune. L'état congolais oza na devoir ya makasi ya kosala na mboka oyo, tant que soki ba jeune baza non sauvé te. Nini oyo biso ba jeune faut tosala, parce que tosali oyo ezosenga tosala, devoir oyo to bosenga biso tosala, banzela ya kasi botinda biso baplace to tosala. Lelo ekamusanga lelo baautorité ya mboka na biso oyo tobengaka bango bahonorable, oyo tobengaka bango baministre, oyo tobengaka bango ba PDG, oyo tobengaka bango banani, ntango eyindaka boya koluka biso bajeune oyo bato ya maboma na bino oyo bozwa bakizengi na bino babolole na bino, toyaka wana. Soki balongolo mosala otalisa mawa na yo pa peuple congolais. Ah, mboka na kobota nde na olela. Ah, pasi ya mpo ani bapoliticien bakomi komanipule biso bajeune. Politicien ntango aza mpiaka wana azoyebaki, ah te bajeune tobunda tosala boye boye na boye. Soki azwi kaka abosani akomi na adresse na aveni abandaki kovanda, atikaka na bahistoire. Quand j'étais dans l'opposition, dans la majorité, tellement ke boyebi bafrançais makasi, botrahi biso. Lelo tomona biso bajeune tokomi tellement trop manipulé, tokomi tellement manipulé ya makasi. Lelo tomona opposition lelo akoya kozwa biso mpe ka bajeune. Tobetela lisolo ya stade de martyr oyo tokoleka awa na kati ya stade de martyr wana, kobanda libanda ti na kati majorité banani? Combien les partis politiques oyo eluka bajeune? Ntango bozala bacrise na bino boya koluka bajeune, mais ntango bozwaka mpe oyo ya bino mosusu fani te kokabola ata mwa 10% mpe sika na jeunesse congolais. Lozomoni Europe etelema bongo parce que chaque travailleur afutaka un tel na ye na trésor public mpo esunga baoyo baasala nanu te. Lelo bino bapoliticien soki boza na bacrise na bino boyeluki biso bajeune, biso mpe bajeune temake tozalaka na banzala bambongo, temake tozalaka na bampiaka, toboya te. Papa na biso Kisekedi wa Mulumba Etienne, papa molimo epema na kimia. Eloko yo oyebisa biso yango, biso lelo jeunesse Congo tokoma kosalela yango, eza mbongo ya leta tokolia. Soki politicien ayeli yo, zwa boyaka boye, zwa mbongo wana parce que euti na trésor public. Merci papa na ngai Etienne na conseil malamu oyo otikela biso. Toboya te, eza mbongo ya leta tokolia na bozwa biso sutu ya bazoba te. Bandeko nango bajeune, nakosisa te ka mpo nataketake bango, fo natalisa biso mpe bajeune devoir na biso eza nesi nini oyo fo tosala. Yo jeune oyo ozosimba machete, yo jeune oyo oza na nzela, yo jeune oyo ofandelaka Adam, yo jeune oyo ozanga eloko ya kosala, totelema, ngonga yango ekoki. Simon Kimbangu na baprofesi na ye aloba tala, eza bilo mosusu oyo biso fo tosala, eza bakoko na biso deja balamusa biso esprit, balamusa balamusa biso, esenga biso ba conscience na biso fo esala. Vrai faux, Simon Kimbangu abaki moto akonza mboka azala jeune. Ekokisama te, ekokisama te. Vrai faux, Simon Kimbangu abaki Afrique na biso biloko ya kobeta eza ebele, mais jeune congolais mingi oza biso ba jeune congolais mingi, bandeko na nga oyo toza na kati ya capitale mingi mingi, bandeko na nga oyo boza na ba est parti ya mboka na biso, oyo mboka na biso esala bitumba nini oyo tokoki kosala, bapoliticien bamanipule biso te. Ndeko na nga oyo osimbi lichete, tika lichete. Ndeko na nga oyo otolaka, babenga matoliste, soki bamoni ozoya moto azokima, il faut changer. Ndeko na ngai, na vie eza mpona biso baoyo ba jeune courageux, il faut tosala. Soki oza na froid ebele te, ndeko na nga, supporte te, kata mai. Mais ntango oteka mai, conscience no esalaka moto amanipule nga aza te. Loyebi biso so baje totelemi, tomoni manipulation, bango bakosala place ya okende. Tomona mpona bamoma baélection baya komanipule biso, totelema, toboya, toboya. Quel que soit bato opposition, quel que soit bato ya pouvoir, quel que soit basociété civile, toboya. Totuna bango question: ntango bozwaka boyaka kotala biso? Trois cycles électoraux esali na mboka na biso, tovote trois fois, 2006, 2011, 2018. Baka mwasi soki aboti première fois, bakomprendre yango ezalaka erreur, oui eza erreur. Deuxième fois, non, tantôt. Troisième fois ezalaka erreur lisusu te, seke alingi yango. Na 2006 bakosa biso kaka jeune oyo, kaka jeunesse oyo. Na 2006 bakosa kaka jeunesse oyo, bayezwa biso. Na 2011 kaka biso baoyo, 2018 kaka biso baoyo, 2023 tofungola miso. Na 2023 oyo toza, polo esali eloko te, chapeau esali eloko te, 10 000 francs, 10 dollars esali eloko te. Tala baplace oyo tooteka badignité na, tooteka bavaleur na biso. Mais so oza jeune oyo osalaka na bacoin na yo, oza coordonné mopanzi na yo, oza chaya mopanzi na yo, oza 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 na domaine kilikili mopanzi na yo, quelque ogane par, ogane par jour, par heure, ogane ata un franc na yo, moto amanipule yo te. Ngai nalobi nasala lit oyo ti jusqu'à jeunesse na biso ekotelema. Tant que jeunesse na biso bobalomanipule biso, ngai butu mpe moi na banogangaka na mongongo ya jeunesse, nakotelema, pamba te toza manipule makasi, toza manipule makasi. Ben Warisho, continue toujours na motema ya mawa oyo ozalaka nango toujours mpona kosunga bato. Eza na mwasi oyo asungaka bato, aza na jeune mai na makila, aza na trop elenge, mais aza na motema ya mawa, motema ya mawa ya kosunga bato. Ben Warisho, Nzambe akobakiselo ebele. Nzambe akosalela toujours ebele parce que bato oyo osungaka baza kaka bilenge lokola yo, mais yo ozokontinue toujours kosunga bango. Merci na mama na ngai na motema mawa mpe ozalaka nango ya bibi bibi chamala, toujours motema mawa wana, continue toujours kosunga jeunesse congolaise. Merci na mama na nga Molato, mama Nadège Molato. Nzambe akobakisa yo toujours ndenge ozotelemisa jeunesse, ozopesa jeune, opesa ba jeune courage ya koluka, ozopesa andere ya kopesa mosala, mais na ba conseil na yo. Merci mama na nga Rachidi. Naomi Maya Mona depuis na Allemagne, courage toujours. Kolemba te, eza mosala na bino. Ba frère diaspora ya solo oyo basungaka bato lokola ba Naomi. Tala bato oyo baza na posa kosunga bato. Cynthia makasi toujours na ndenge kosunga bato toujours seti yango ya moto aboya mwana mwasi aboya na ye koteka nzoto na ye seti akoya aboya koteka nzoto na ye aprefere asala mosala na ye asala mo eloko na ye wana ekotelaki ate mwa ba 100 francs. J'espère Katumbi jeune courageux toujours nga na bino soki bokontinue konyokolaka bajeune nga na bino tokozalaka boye. L'état congolais fungola miso loso tomona bamboka libanda ezotelema parce que bazwi temps bacomprendre je parce que ngai na na mai na makila na nzoto nosa mosala makasi toloba seke biso bajeune nde boyaka kozwa biso seke biso toya capable te ya kosala na assemblée nationale soki batiki yango mosala yango ezalaka nini. Maître Richard Richacha depuis na Bethanie, bon entourage toujours mosala ozosala na ndenge ozosunga yango ezolakisa bajeune oyo batelema lokola ba Richard Richacha, les jeunes courageux. Ah Nzambe sunga bajeune yango bakende liboso. Grâce ya nanga moko te te tumba. Merci na grâce ya Oziala, la première dame depuis na ville à toi. Merci ya motema mawana oyo oza nango samba otiko te. Merci mpe na bato baza na kati, bato baza na kati ya mboka na biso oyo bazosunga bato, baoyo bazosala babolamu lokola Abed Achou. Abed Achou papa akanga misu na ye, aza jeune makanga misu na ye, akanga misu na ye asungaka motu nyonso tu atalaka quelque soit niveau oyo ozali jeune oyo ayopesa baemploi na ayopesa baemploi bamisala ezomonana. Boss Eric Mandala merci mon vieux Eric na eloko ozosala malamu. Jojo abosani te ngai na bino tokutani soki tata Nzambe asungi. Eh. Découverte TV, la grande découverte TV, donc la grande découverte TV, bafan tout ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout dans le monde. Nasengi bo s'abonner toujours, s'abonner na la grande Couvert TV, kuna kozwa ba comédie, kuna kozwa ba émission, kuna kozwa télé-réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso la grande Couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner. S'abonner. Amérique, s'abonner. Toujours. Black is beautiful.